Oh, Lisa. D'accord. Nauti okanisa kutu kala mingi te. Lole na moni yoko lole nauti okanisa. Osali kutu ndenge moko otika. Nani esengo ta moke te? Oseka. Osekisa nga. Oh. Eh? Kasi bomaka famille yango. Boma yango. Ti boloba yango boloba o oh. Noko noko alingi akoloba alingi koloba. Nga alobaka avec précision. Et puis nalobaka bosolo réalité ndenge nga naloba c'est la vérité. Lisa. Nga nani? Mvwemba nani? Mvwemba aza mama na nga. Mama na yo. Donc yo olingi nga nakufa pauvre? Na nini noko? Donc olingi nga noko nakufa pauvre? Eh Nzambe na nga noko. Nasali nini yango noko? Ozo likambo ezolobi te noko. Lisa. Lisa. Mobali na yo presque tozala na mbongo. Et puis mbongo mpe ebele. Oyebi tozo bénéficier eloko moko te. Sikoyo yo mbongo oyo ya mobali na yo part na yo sikoyo oyo ozwaka na makambo na yo na oyo apesaka yo sikoyo otya yango yo so oyeda bato bandeko no boni eza na bango na ndako oyo batikali na ndako kuna pa mama na bino pa yaya na nga osungaka bango. Donc Liza, tokozalaka boye, hein? Liza, ozo rêve te, nakobeta te wa mokolo nga kosima na nzoto nga. Liza, tozo bénéficie eloko te. Donc tokozala boye, bandeko na yo moko kutu fale obongisa bango ata na poto bakende. Brenda asala ata ba voyage na ye, hein? Nga noko, hein? Nazala mpe bien quand même komona mpo na ndako te bonso totongaka oyo te ka. Donc tokufa pauvre et puis sans tâche. Tala ndeko na bino moko ya mobali oza neve na nga sans tâche wana ndeko na yo te. Esi okobimisa ata sans tâche te ata na poto to azwi mwa mombongo moko azosala mpo famille ezala bien. Yo wana rien kutu. Ngai kutu nazoleka ti pa ya mama na bino kuna so namoni yaya omona ata mosusu eloko moko eza te. Ngai nazobimisa mbongo na napesa mpo balia ezalaka amenta baba na bango mobimba bayebi ke ah, mwana ya mama Mvwemba abala moto ya mbongo et puis bazomona bakokufa nzala. Ah! Liza, pasi. Noko, bokondana na nga te, eza faute na nga te. Boyebi be 13 aza na mbongo, mais mbongo yango nayebi te. 13 nayebi te naloba nini. Partout nazokende nazoexpliquer ti mpe baparent na ye moko akabelaka bango te noko. Même na famille na ye akabelaka bango te nyonso. Baparent nde baobenga nga, bakomogangela nga: yo mwasa, yo Liza mwasa 13, tozolia te mpo na yo, mwana biso azokaba te mpona bazoganga bino mpe. Dans tous les deux côtés naza donc nakomi mal vie. Donc bozogangela nga 13, nayebi te. Même nga moko, noko, 13 akontela nga misuni na nzungu. Eh! Voire même argent de poche nazwaka te. Kolata na nga moko, soki apesi yo 100 $ lelo, une année après aye kopia osusu. Donc nabima nde bajeune fille. Donc nazomona boye noko ti bozoloba ezosala mpasi. Okondima mpe oza noko na nga, mama na nga na papa na nga nakipe bino te. Ngwenda petite sœur na nga naza bango nga moko naosala nini? Non, se retrouve te. Baninga bango moko moko na bachine, badubai, banini, bazovoyage, bayoke partout. Ata Cotonou apambo naokende te. Donc naosala eloko te. Ntina libala yango papa noko nazohonore kaka libala mpo abalaki ngai. Soki te nde si nasenga divorce déjà, nde si na divorce. E noko, nakomi mal vu partout, même na bacamarade na ngai bazoloba na ngai, bazogange. Donc nayebi te naloba nini e noko. Ezi mama ozoba eza ya solo to olobi noka polo? Eske ngai nakokosa yo? Vraiment nakokosa yo noko? Liza, so obimisi mai ya miso nde ezali mpa na ngai wana ekoma mbongo kisi 13 14 ezombongo kisi ntango mosusu. Esi osalaki mashwa ya bien? Apparence ya 13 ya komona maneti na ye wana nde etrompaki ngai. Na mbongo. Nakanisaka aza sérieux. Eta mamba wa mosala. Ça va, nga so namoni mama na bino ayebi te. Nga so namoni yaya na oyebisa ye. Mama Liza, ngam nabengi yo tanke mama oyo aboteli yo mobali. Liza, nasala 3 jours na nzala, 2 semaines kolia ekomi ngai ya pasi lokola motu moko nabotaki te. Mpo na nini, Liza? Si ntango. 13 ake kobala yo, babaki na yo linga babokilo tosa basemeki bongo to bongo te. Bao basalaki nzembo yango famille na ngai to famille na yo. Eh, Liza, oyo eza buzoba modele libala Kinshasa. Bijou Lukila na France, yaya Solange Lukila, ndeko ya Joram de Campo Lukila. Balobi na ngai tosepela mwasi ya 13 14 tomoni en tout cas ça va mpo na ndeko na biso. Lelo okomi kolalisa nga nzala. Eh? Soki babijou Lukila na France bayoki likambo oyo, ngai nakoma kolala nzala lokola moto naboti te. Ekosukela yo ndenge nini? Eh mama, boye te. Moselu, tala bokilo na yo, lobelaka ye, eh? Lobelaka ye mpo ngai nakangaka na kingo, naswaka minu, nasalaka oyo motema yango esengaka. Merci mama, lokola opesi nga maloba. Liza, ngai naza koloba yo taki bokilu. Biloko oyo bino boza kosala, ngai aza kosepela nango te. Tala mwana oyo azalaki awa na lupango na biso ya bavoisin awa, nani, Mireille Badrio, oyo eza na Italie wana, aza kotuna nga mikolo nyonso, kobenga nga na telefone: "Papa, boni 13?" Ngai bi ah, 13 akumisanga lokola taba na ye awa, akanga ngai na singo. Soki abimisi ngai, ake kodisa nga matiti, nadiaka eloko moko te. Mpo na nini? Yo mwasi na ye, motu oza kosala ye makambo ya mabe, oza kointoxiquer ye. Aza kointoxiquer ye. Bimisaka maloba, Moselu. Nyonso tu oyo nalobaka nini, eza mabele ya mama na ye. Mama na ye moto aza kobebisa ye ndenge wana. Ngai nayebi te soki naza kokanga lokola. Sikoyo wana mama azobebisa ye, ngai naobebisa ye? Te, monoko oyo naza koloba eza monoko. Moselu, tala, tozolobela mwasi ya mwana ndenge biso tozolia te, ye azodonda kuna mbongo ya mwana biso. Kozongisaka buzoba mpa na nga te, kozongisaka. Muselu ayebinga bien, soki nga kanda nange mati, nalobaka. Ozoyoka, yaya? Fanda kimia, fanda kimia, nabi, fanda kimia, fanda kimia, fanda kimia. Eh, kaka munoko, ozoyoka? Tala, soki kanda eleki na kobeta molangi oyo na motu, nazokisi yo, oyoki? Ekomi ya milangi nyonso, ekomi. Ngai naza koluba, yo oza koluba. Moi parle, toi pas, toi qui. Na munoko nde na molangi te. Maman, nayoki nyonso bolobi, yo na papa. Mama, eza faute na ngai. Benga ata nakombolaka Liberté, obengaka mama te mpo olesanga te. Liberté, nakangela bino motema. Baparent boboteli nga mobali, leso nga naza honoré na famille na nga mpo na 13. So naza bien, naza nde naza boye, eza mpo na 13. Jamais nga nakobosana bino, mama. Mama, 13 ye moko oyo 13 azosa nga, nalobaka mpe na ye eleki na nga. Ntango mosusu bokanisi azokotela ngai. 13 ye moko, nyonso 13 asalaka na ndako, nalobaka chaque jour, nazoloba. Mama, nga na problème te. Mama, bobenga 13, botuna ye, bobenga 13. 13 oyo nga namemi 9 mois ya libumu na ngai oyo. 13 aboya ngai nalia mbongo na ye. 13 aboya yo kabela ngai. Ya Lisa, oexpliquer bango bien te, expliquer bango bien. Brenda, Brenda, nini? Semi to ozala mobali te, ozalaka lesi mpa na ye, oza bien na nie. Okomisa ye mwasi. Ozalaka lesi te. Ata mobali te, okomisa ye mwasi. Basala wana yo mobali, mwa mobali, mwa mwasi, mwa pede moko. Liberté, ngai nasalaka idée. Bavérité bamba na famille. Ozoyoka te awa? Ata obotaki 17 18, yango eza na sens te. Yoka, bazoloba koto oyo, yaya. Mama, mama, 13 asalaka so na naloba wa. Loba. Mama, mama, naomona boye. Na nini? 13 akontavo même na misuni na nzungu. Alongwa, longwa, boni bonokuta bakatanga likolo, abiki eza na 30 jours, akaboli yango 30 jours. Mbala ndenge ni wana, so bozwi biloko ya papa, vérifier ntongo mpo akomi na kaye etikaki 28. Na famille na biso, famille oyo ya ngai ezaka ndenge wana te. Alandi ya bandako na ye. Te, ya batata leki. Biso na famille na biso. Na batata mwasi. Mpo ngai nayebi 13 oyo ngai nabokoli, oyo ngai naboti, kolia kutu mpa na ngai bulu momba fo bandako kolia te. Po 13 bando konte biloko na nzungu, yaya, boni biloko lokuta makasi boye. Oza nyonso ya ngai. Boka susi na te pwani libaku, boka susi na te pwani. Nga nabeli na mizongisa mai, nga moko namela mai, nga mona mizongisa mai. Bino moko bemana pita te, nga mona mizongisa mai na nde. Samo te, yokomela biloko. Nazozwa mai na mizongisa mai, mai esili nga nde. Lakisano. Mai ya pompe na mizongisa mai, natoki wana pompe na mizongisa. Yo oyebaka ndenge biso obeli te, to bana toke epai, yo oyebaka ndenge biso obeli. Nabeli, nayoki nde tobeje, namela mpona zongisa mai. Fo yoka ndenge nini. Dibal bukata topesanga ya moko na kamwaka. Bongisa maloba na libala. Na mokolo na wana beli, namoni mai esili nga namoni hôpital baliaka mbongo, nga mona mela mai na miso. Botika makambo papa aloba nanu makambo eza très important. Eza kaka ndenge nalobi, naboyi lobi iye okoma bokomi komona pasi ngai naza te moto amemeli biso ba malaria eza papa. Papa malaria malaria. Eh, ndenge oza koloba bongo. Nafandaki on est raisonnera. Namonaki ozalaki na makanisi ya malamu. Nandimi ndenge olobaki ke toteka ndambo ya lopango. Nandimi yango. Papa merci. Mais c'est mon terre. Bateka pwani. Dibai. Bateka pwani nga na osakana wapi? Nga na osakana wapi? Nga osakana awa, ba osakana wapi? Eh, ya tika ba biso ba dopa. Tozoteka nyonso te. Mais Dibai. Ntango toteka lopango wana. Dibai. Bongo wana ntango bokabola 10 pourcent bokabola na mama na bino inongo. Okokabola na mama. Eh, tokabola yango na mama na inongo. Totya provision na biso ti mokolo tokufa na biso. Dibal nesa monte. Mbongo ekotikala na kopesa ya na bino merle. Bokekabola yango kuna epai ya ya na bino. Nateki lopango me Nanga mpe naza mbongo. Nanga mpe naza mbongo. Oza mbongo. Okozwa mbongo. Seke mbongo nanga bino bosimbelaka bino bonelaka nga mwasi ya bino bofuteli nga mwasi mbongo eh, bosali makambo nyonso nalangwa oyo mpe ntikala bobombela nga kaka soki mokosi mbongo esili nakokoma mpe mwa kozangazanga Sango te. Yo olingi mambo ya mwasi mambo tosala awa eza ke non po tobongisa veni. Tala famille ndenge eza. Moto mbongo azalaka ndumba na akoma basi ebele moto mbongo nde azalaka ndumba. Wana c'est comme ça nga nasimba mbongo na ye napesi na nga dibal po dibal ata makanisa. Bon, papa, papa olobi likanisi mwa mabe. Na courage yango susu papa. Mbongo efanda pa yaya. Omoni yaya yo botie liboso na koyeba susu na biso baleki. Eh, yaya nsima mbongo ya bongo okabola yango ka. So papa apesi biso mbongo wana ekende pa na ngai. Ya makopesa ngo lupango. Balongoli 10% ya bapapa nde papa alobi po papa fo bazala na bonne santé ya kolia na bango ti mokolo bakokufa na bango. Le reste ene etikali. Mere omoni ye mpo biso baekonda tolobaka tolobi ke likambo iyi kuma iyo atake nko solution aikeke koko ise kinyo asolopa ya permission loteke lopango na miniti oyo tata na yo apesi bino permission bosala nini boteka lopango mere oja mwana ma mwana mobali mpo yi mwana na liboso na biso ntango bakopesa yo mbongo mpo na baleki bokaboli oyo ya biso susi na biso eja nde tokuobe moke ya dili pulusa Si, si. Mais mama likambo yo olobi na papa na namona yango te naza kotela na bafrance nayoka mama adeline bamama elei bamama marie bamama nzambe mama teresa nani bayebisanga na bamona makambo na fai moko te papa yo ndima mpena lopango etekama katikati tolonga 10 pourcent topesa yo 90 pourcent topesa yaya kabola biso nzambe abatelo susi na ngo eza kaka na grand frère na nga neli Susi mpona libaku na inongo bango bakomi na bakoko ti mbongo ya tobombela bango balakisa mpesi babomba bokami te bakokufa bakotikala bamango balie mongo mokoni mafuta oyo ngano topakolaka na elongi na biso komo nango nini ata mafuta pamba Papa na mama inongo papa conclusion si ezwami déjà conclusion ezwami déjà papa na mama bakufa mpe lelo te fo nga nakoma nasunga bango nazwa responsabilité na nga famille oyo omoni tonyokami mpe ntango molai j'espère lola papa ofungoli motema na yo mama kutu déjà depuis longtemps mama aza na bwani ya papa donc nasepeli mama inongo nga namoni tosala boye namoni tosala boye lokola bon c'est bon tondima ya koto etekama koto oyo panzi wana merci beaucoup comme ça nabenga bacommissionnaire oyo bazala na coin wana nayebisi bango po mboma ingénieur mboma mboma na paris ayebisi dialo mboma ayebisi ye nga mpe ke nyonso lopango etekami nasala ye signe déjà mpo bandale badémarche ndeni ya kosala libala akende ntango kozwa landa baninga na joel mondosha na bili mondosha na france bili mondosha na soki bato babosi bandambo basomi kaka nyonso kakena nana esengo makasi defo mikelobika lopango etekama tala komi esengo esengo kaka Mangi mangi makuma ya maya mangi mangi makuma ya maya mbisi esobe mpe mbisi ekode ya bakolo bakotinda bio mbiolele pamba te tika te masuba ezongela mokolo nango pamba te banyataka nye na nkanda mpe bafingele mabosi na mokongo mbisi esobe mpe mbisi ekonde ya bakolo bakotinda bio mbiolele mama papa nasepeli. Tika te pamba te Nzambe ya bakoko asetemini mpe asetemani bazala na bino. Kopesa nga mai oyo nasengaki bino. Mangi mangi makuma ya maya, mangi mangi makuma ya maya, mbisi esobe mpe mbisi ekonde, ya bakolo bakotinda myombiolele. Papa pesa nga mai. Mangi mangi makuma ya maya, mangi mangi makuma ya maya. Milembwe maweyo, setamini ma milembwe, milembwe maweyo, setamana ma milembwe, bakoko. Eh, bumone oh, ma milembwe bakoko eh, lutale oh, ma milembwe bakoko eh, lusimbe oh, ma milembwe mangi mangi mafuma ya maya mangi mangi mafuma ya maya mbise sube mpia mbise konde ya bakolo bakoti na miondombele pamba te tika te masube ezongela mokolo na yango banyatakene na tanda te bapengele mabosana mokongo mbise sube mpia mbise konde ya bakolo bakoti na miondombele hmm. Nzambe ya bakoko asetamini mpe asetamana. Papa, nasengaki bino mai vrema ya moto akufa. Ya solo bondimi ke Nzambe ya bakoko asetamini mpe yasetamana bazala kati na bino. Boyeli nga vrema mai ya koko. Mangi mangi makuma ya maya, mangi mangi makuma ya maya. Mama, moni mai oyo. Eh. Mama, ozwi buse moko utie na kati ya biloko ya kolia. Buse moko utie na kati ya biloko ya kolia. Okomona makambo ekosalema. Akopesa yo nyonso oyo kozala na posa na yango. Po epai na nga papa, papa mangi mangi irataka te. Soki okoti epai na nga irate, se kokomi kinchekwa. Mama, bosela ngai na zwi. Mangi mangi makuma ya maya, mangi mangi makuma ya maya, bisa sebe ya bisa konde, ya bakoli bakotinde ndamjelele. Ah mangi mangi, ya tata mimi pia tata mana. Ah mangi mangi, makuma ya maya, makuma ya maya. Mangi mangi makuma ya maya, mangi mangi makuma ya maya. Mbise soki mpe mbise ko. Ebakoli bakotinda mingi ole. Mama, na yango ya. Ah, ebakoko asete mpe asete mene. Mama zwa mai. Mangi mangi makuma ya maya zwa mai mama. Milembwe mawe toka milima milembwe. Mangi mangi makuma ya maya mama bukende. Sala kaka ndenge nalobi. Ipa na nga papa to mangi mangi irataka te. Kende sala ndenge nalobi. Uziyoka kubanga eloko moko te ntango ozwi kota na kati ya ndako na yo akokota na kati ya porte ya ndako na yo loba Mangi mangi makuma ya maya. Loba maya mama. Maya. Loba maya. Maya. Loba maya mama. Maya. Papa loba maya. Maya. Loba maya. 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 Soki makambo ya yaya na yo esili, ngai nakoninga. Dema nde funu etikela epai na ngai. Na bukende soki makambo na esili bokoya kotika ya bokoko. Mangi mangi makuma ya maya. Mangi mangi makuma ya maya. Mbisi esobe mpe mbisi ekonde bakoni bakotina myombiolele. Maya. Allo bof. Allo. Euh, bof très olobi. Hein? Réunion. Yes. Nazoyoka bof. Ça va, ça va, ça va. Abengi ngai. Abengi yo? Abengi ngai, atomboki mabe, nazo comprendre te. Liza. Ebike natieli eloko wana ebisenga natieli ntonga lie kaka. Nani nayebisaki yo nganga moto ayebisaki yo to nganga ayebisaki yo? Kasi yo moto omeme ngai sikokomo yebiki. Alobaki no bien ke tia bouchon moko, yo tiaki olekisi babouchon. Natie kaka ndenge alakisaki biso, natie kaka to natie kaka ntongo 13 alie kaka. Ntongo alie kaka asiliki. Tomboki na telefone, na comprendre te. Avandisa réunion naya kuna, donc na minute oyo nazoyeba te koma nakosala. Mami, ezomoni siko bomelinga libala, libala nange ebebi nini yango ye boni yo moto amemenga mpa nganga nalingi na nga te eya santage omoni e ntango nde nayebisa bona embako asiliki makasi na ndako nabengi yo. Comprendre ke jo wana aza na bakisi, très aza na bakisi, mobali no wana na kisi, koma kozala na basensation ndenge wana ana kisi. Na comprendre yango, na comprendre yango, andoki yango asalaka biloko ya bongo. Et puis nga na réunion wana nakozala te, nakozala te, naosala effort nabenga camarade na ye oyo aza na poto, Papi Detine. To Papi Beteni, ata obengi ye, très ayokaka ne bato te. Atobengi tongo Papi Beteni, très ayokaka te. Tozalaka na réunion, pardon, fo ozalaka. Wana aza camarade na ye, bango na bango batambongo, ye aza na poto, ye aza awa na Kisasa, koyokela ye. Ozalaka na réunion, pardon, fo ozala na réunion, pardon, fo yaka oyo ete ndeni. Harmonie, na minute oyo nini naoloba noba masolo eke bien nde toza awa lopango setekami bakaki ya 20 000 dollars. Eh Merlin, pendant qu'on célèbre, était pour aller chérie. Je t'aime beaucoup mon bébé. Hein chérie? Ça va. Merci. Nde toyokani na baparent, babapesi nga responsabilité nyonso en tant que grand frère. Mwa ya liboso abisi nga so nateki lopango, napesa bango pourcentage na bango 10. Onde naza bongo lola 20 000 dollars totekeli lopango, papa, tolunga bango 2 000 dollars, mbongo eza mabongo. Eh, 2000, 2000 et quelques. Voilà, apesi bongo. 2000 et quelques, Merlin. Po bakomisone bon na 18 na 18 000 wana, papa, mama Inongo wana, papa Lubako bazwa 2 000 dollars voilà pourcentage mpo bango si bakoli, esenga mpo mwa kolia na bango, tout ça, makambo nyonso. Na 16 000 wana otikala nango etake grand frère, bapesi nga responsabilité nyonso, nakopema yaya zoba te. Donc sans moteur akozwa, napesa ye 2000 dollars et puis 10 balles, 10 balles te. Mais namonaki yango solola bien, aza na baide mo ya bien. Nasola na ingénieur Dialo Mboma na France, nayebisaki ke non, soki tosali masolo wana lopango, naotindele mbongo mpo 10 balles akende, donc oyetana de 4000. Jusqu'à présent okóma kaka te boye po ya nini? Amoni. Opportunité osaisir wana maboko na yo, zala na Merlin, okokatakata nga pambapamba te. 18 000 wana opesa sa monte 2000, leki na dibani okamata opesa ye 4000 na fonction na mosani baosala yango nini? Yoki obimisanga yaya zoba, ebele responsabilité papa Libako apesi ngai na mama Inongo. Yobi na lupango avo etekama, ezalaki nao difficile, baboyaki ti mpe kofungola motema ntango nalingi nabima ya zoba te. Te chéri, je t'aime beaucoup na Naomi. Omoni nde bacohésion sociale, tika nango nga na mwasi na courageuse. Nayebi banda. Na courageuse makasi. Omoni 18 000 ya chéri, pesa yango ngai. So opesi nango, naza na mayele na kosala, parce que juste akoza so okabo te, otikala na nini? Totikala mbongo mokie, toza na nyonga ndako ebele. So okati nyonga ndako, totikala eloko te. Okati banyongo, ngai naza nango papa, obotiki mbongo ekee nango. Pesanga 18 000 wana, ngai asala nango kope. Omoni, bienvenu vangasele o initie nanga na kope, okeba Chine talanga te. Soki bando okeba Chine, ntango na oya, nafungosi maison d'habillement. Na maison d'habillement wana, omotiki papa wana tozwa mbongo olia chaque jour 10 balles. Yo otravaille na maison, omonike mbongo kotravaille ku, c'est trop dire 10 balles, ozopesa 400 na babénéfice oyo ngai na bando ozwa, na opesi 800 sans monter. Nga nayoki napesi 4000 fois kende poto, 800 dollars. Donc opesi 800 000, donc kayiboti te, nakomi osala yango daye commerce. C'est-à-dire soki nde siki na ngai napesi 4000, soki obongoli yango azwa 8000. Azwa 8000, oui. Kose déranger nango te, oza mwasi mwa makasi, papa chéri. Ça va. Jamais ezala, jamais etikala kozala. No namona te na famille moko boye, mwasi mobima nazoyeba te façon nini na mwasi wanga 13 14 na bana. Liza ndenge aza akoenvie bato mbongo te, akoenvie même basi ya baministre te. Liza soki ale basanta reke bakwisi to liza lia inondation na quartier reke bakwisi. Papa depuis olobaki makambo ya réunion na non papa nazolia te oui naza quand même motema likolo papa na yango nalobi boye yango nalobi boye take liza ta mwasi na ngai eza réunion ngai nabengaki nabaki mpo naloba e soki esimi te tozokabwana kaka lelo ngai na liza tozokabwana lelo papa oyebi dépense ngai asali mpo na bala liza. Nalobi papa hmm? Papa, s'il vous plaît, moi j'ai grandi chez Elisabeth. Ça fait troisième jour depuis message noya koza na kanda. Ozotomboka kaka likolo, ngai nazolia te tension na ngai eza bete na, na mama. Est-ce que otikela nga tante? Oui, natikeli yo ta. Okotikela tante. Natiki. Donc nga nasala erreur nde nakota na famille. Te. Hein? Nasala erreur. Lisele apuka zo ninga abomba nga liwa ya Thomson. Hmm? Po Thomson so bazotumba ye azotala. So bazokalinga ye azotala. Ata batie na kati ya pondu Thomson azotala. Mais yo osali nini? Yo osali nini? Yo osali nini? Tika ya luba tika ya. Oh Jesus. Naza quand même mutu. Dépense nga se pona Liza pona bala ye. Eza à peu près budget ya Djibouti. Hey. Hey. Hein? Les boss papier Etienne, mwana poto. Azui abike no 13 14. Sala honneur pona libala Liza. Libala nga na Liza eleka en direct na Euro News. Na natala ngo te. Hein? Na perturbation même ba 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 programme ya Euro News po libala nga na eleka en direct. Nini basala na mwasi te? Ndenge uyelaka apparence nde itopa. Nini basala na mwasi te? Pe na mariage na basomba de ngombe. Ngombe ya mwasi, mibali balie ngombe ya mibali. Bof malheureusement nga na mobali tikala mobali na tikala olia ta ngombe ya mwasi te ya mobali pe te. Ça me concerne même pas. Côté wana olongoli nga na. Na bi boye. Wana est-ce que concerne nga te? On alobi boye. Les a partir lelo azwa responsabilité na ye. Nalingi azala ndenge moko na basi ya ba ministre. Envier bango te, abanga bango te. Eh, nga na se porter garant, nazopesa Liza mbongo. Asala oyo, asala choix ya eloko oyo alingi. Soki aboyi, tokabwani. Soki aboyi, tokabwani. Tokabwani. Papa bana kala wana folu lubanu kaka mbala. Ndenge omemeli yango epesi ngai epesa moko. Aloba, soki aboyi, nakei. Aboyi bo, akotikala kutu koboya yango te, ti mokolo ekokufa. Tukendaka malembe tukende kwate kwate. Soki nanga eza nini? Eyaya munu. Soki nanga eza nini? Abandela sous vêtement te. Soki alati abwaki. Merci. Alati soutien abwaki. Voilà. C'est ça. Alati nini abwaki. Nga mpe na nde kolinga kutu te parce que bachanzaka soutien mais bachanzaka manini te. Mais te seulement yango sikoyo vivo omemela nga yango wana quelque soit coupa te eza na lidofolo nene jamais kweyisa lisoko. Vous avez raison. Jamais kweyisa. Mais lisese olinga amema nga na niveau nini? asala choix soki aboyi alobi andimi to continue. C'est ça. Eloko nalotaki yango namonaki yango namoni mosala ya Nzambe azokanga ngai azopaster azopambola ngai nzoka ezalaki yo. Eh, nani Merlin asi abengi ngai eh, basi bapesi mbongo bapesi mbongo mbongo bapesi yango en dollar po bapesi mbongo yebisaka loo te ndene 20 dollars 20 dollars oyo bapesi eh, nini eh, 20 000 ma 20 000 dollars eh. angai nzambe bokendi pa Merlin mwana na mwana akamata apart ye ye okamati yaya nani sa moto akamati ye dibal mpe okamati ye atinda ya ngai na mama na bino inongo boyana kwa papa excuse olobaki ke balonga 10 pourcent ya bino ya papa na Eh, mama. Neti 20 000 bo bapesaka 2 000 2000 18 000 biso yango. 2000 inko nyolo Papa. kala togome bolingi Papi. bogome biso bodunda biso yo moni 10 pourcent ezalaka 2000 francs 10 pourcent ezalaka 2000 dollars Eh, kasi libako 2000 keba bakomission libako libako na bien soki nde tokabola bambongo bongo se neti moto alembi bongo nde mabe esili soki nakufi bokundela na bambongo na bino to na bongo mabe mbongo bokundela nga soki ekufi bokomi bomela mbongo sala mbongo na yo ata nakufi nga mona mikunda na mbongo wana papa mpo na yaya nasimbele mbongo te alukaka basi napesi bambeyambeya bamitu bakata elangi mabie ozwa bambongo abukami na bambeyambeya wana libungutu wana eza so mbongo otenga nini otenga nini otenga nini sia monte nalobi mabeni we nyene ke nkonga gopolanga ke sa monte enda dibala asanga nko nambo ke sa monte baintu sa monte baintu. Ye dibale namonaka yo olingaka sa motere te. Po dima dibale ajo olobaka kaka oh eh, mama nani sa motere basi basi ye moko dibale ndenge aja ye akwa mwasi mokolo nini. Boyeba lelo nga mwasi nyonso na olinga mpoza bakanga mulaso awa to singa libende mo awa bakanga soza libende to nalinge te mpo na mbongwa moto amonga mpo na mwasi alolenge ne. Nobotanga mpe nazalaka na don ya danse nabina kala mpo nini nazwa mbongo wana mpe na papa na bakanga likimbi. Mwasi mambongo. Merci, tokei. Bukamata mbongo. Bopanda biso mpe sango te na nsima. Yo nde koloba te. Ngai nde ngai so nakamati mbongo wana, naza kozonga nani na mboka, natala nani mandorine. Ngai ndenge naja soki najui mbongo wana, nazobenga ya Didie Mbokolo, fin esili. Didie Mbokolo. Eh. Diban nzoka mbongo ekomisa moto impoli we. Ah, na mbongo si bato te. Nakombola bato batindanga so babenga besango te na tino nango mofingafinga bato pwani mbongo ekomisa moto impoli, nakomi impoli. Ekomiso bongo tonga soko mbongo ekomisinga ndeni. Yaya, vraiment, d'abord nasepeli oza mpena yaya. Omoni, obengi biso, tosepeli makasi yaya. Omoni, nga kuna ngaki na makambo nanga ebele mosusu, mais nabika yaya moto abengi makambo nyonso ya. Abisi mbongo eza yo moso biso obenga biso so tozwa mbongo. Bato so olingaka biso moto ya oluka yo bondela biso so boza bozwa mbongo na bino na kamwa. Yaya, j'espère bien ngam nabenga ya bino. Affaire eza ya mbongo ezali. Si tozwaki mbongo, lupango etekamaki. Omona oyebisa biso esusu. Yoka samo te, yebi ke mbongo epesaka vertige. Oyebi mbongo ndenge ezalaka. Nalongolaki déjà 2000 ya papa. J'espère nga mona oke etikela bango. Problème eza boye: nabongisaki ke yo 10 bal lola na soyele na ingénieur Dialo Mboma na France. Ndenge opesa idée ya kokende Paris wana, nabongisaki nalongola 4000 $ mpo yo okende. Dibalo nobenganga. Ya zela no mama. Yo bosala bato bopwali dibalo okoma na poto bobenga sunga te. Dibalo nga na ndeko no dibalo benganga ngai. Nabenga. Poteka bolola ngai te dibalo, poteka bolola ngai te. Tokende oyo makambo. Omoni, oza yaya, omoni respect ebele, omoni kozala na yaya esalanga kitoko. Mais grand frère nde obiki 4000 nazwa lupango so etekami 18 000. Toza famille na lupango, yaya azalaka te, ata aza na sasamba te, ozoza leki, azoza mwana moke, oza na droit no part. Nde ezalaka nozwa 4000 ndenge nini? Eza 18 000, tokabola net ndenge ezalaka, tozwa 6 000, 6 000. Nanga mpe nde moko. Mais oui, yo 4000 ndenge mopesanga yaya, nayebi te yaya. Ngai nazwa mbongo ndenge moko na bino? Ngana mbongo. Ozobenda motu to ndenge nini? Samo te, dibal. Nyonso mbongo eza mama bozi sebeki. Makambo ngo naosala mpo na yo kende po. Amoni mo loba na ye se batekeli lupango bakabala mo nde moko yebisa ye mo mwasi na loba na ye mo. Kozwa panique te, eza lipango na ye te, eza ya mutu te, ya papa na biso, tozwa ndenge. Mwasi na yebisa ye pa yeba. Semeki. Ganga ebele ebele boye eza nini yango? Towelaka kokabola mbongo nano alekela moninga. Moto alekela moninga aza pe te, mpo ozwa mpe mbongo aza te. Moto azwa mbongo aza te. Bosala nango nini bino bana mike mike? Mbongo bosala nango nini? Jésus aza wa te. Makambo mbongo nde eza, mbongo eza te. Omoni mbongo ya bozogangaganga boolobela nga na ovoyage nango, naokende nango Chine. Mo nde eza boye na ye finganga eloko yo ozofinga nani? Ozofinga nani? Ozofinga samo te. Bino mpona ye bozwi mbongo ngo boye bodono nayebisi bino moka ofingi nga nake na mbongo wana, bozwa eloko te. Mbongo te, bana te, mbongo ezawa si atolanda mbongo ezawa. Kaka elanda mwasi. Mbongo eza kuna. Mwasi correct. So osala mayele, ozosimisaki mbongo make nango wambala mayele. Omoni lokwa akei likabolela biso le ayeba te, bikabolela biso baba ndeko, bikabola kaka tosele su te. Yaza mwasi, faut boyebaka peke ere moko. Kaka mino azwa te, pesanga 6000 siko nabima nakende vakansi. Dibal. Naliba jete. Dibal, mais mambo olobaka na mbongo bozolobaka eza pa na ye. Epana. Epa na ye. Mais ye mta gérant bona opesa mpa na ye, aza mwasi na ngai, napesaki yango mpa na ye. Mais boyoka, problème eza te, aza mwasi na ngai, lobi. Dibal. Mbongo nini eza mpa na ye te? Oloba bebe mbongo eza mpa na grand frère, mamato respect yango bebe yindi. Zala calme, Dibal. Dibal, na yo mutu napesaka yo, napesaka mwa valeur. Mbongo na biso lopango opesa mwasi na yo. Bajeni osasa. Mbongo mbongo ezali yoka. Mbongo ezali. Mbongo eza na ndako. Bino bokende lobi nga moso na récupérant na butu. Loba ba erni. Boya ata na tongo. So tongo etali te siko tosala ndeni so tongo etali te. Makambo yo lobaka. Tongo etangaka etanga zela malende. Bakangaka mutu awa te bakangaka. Nga naloba mingi te nga lobi na tongo na ozwa mbongo. Lobi na tongo. Dibesango tokende. Naobi eh, na mbongo opesanga loboko olongolela moko te lelo natiki daya bato kuna bazelaka na kwana ozonga ndene napolisi daya bato pesaka ata ndambo na ngai na ozonga nzala ndako ndene na comprendre bino te ah! Ah! Ibazela Eh, nakomi mpe ndako nazwi mbongo te eh, oyo bilanga nakomi oyo lupango na biso nafandaka eh, nakomi nazwi mbongo te maseki to nini oyo ya biso te moins merci papa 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 mama jésus christ nzambe esalama ndenge naokanisa te nzambe esalama ndenge naokanisa te nzambe papa Libaku. Yaza kizengi. Boweleli mbongo na nzela. Kafa komonisa biso nini ke nde eza boye likanisi ezali mwasi na ye akende chini na mbongo wana nyonso. Mwasi na so ake kuna ntango asala mbongo wana mbongo tolingi tozwa abakisela biso mba mibale mba mibale totika mwasi akela mbongo wana kuna po mwasi na ye tokaboli mbongo parce que ayebisi biso boye conclusion lobi tokozwa mbongo abi lobi tozwa mbongo mwasi na voyage esi na ngo te merlin ake kokotisa harmonie na makambo ya mbongo wana na ndenge mbongo jean tobimisi yango mpo na famille omoni makanisi omoni makanisi ya merlin eloko ekufi eza te papa ake makanisi ya banokuni Oui, azwi makanisi ya bando kuna. Kelo kilo eh. Ntango ata comportement eki eki wise eki ndako wata. Azwa nde comportement na yo. Okosa kilo. Bon, biso toboyi na biso ye alobi na biso bongo ngai ndimaki me dibala boyi lobi tokozwa mbongo alobi lobi lobi po alobaki ke mwasi na ke chine yango nde moni epesi biso kobanga boye me abi lobi mwasi na ye akende sini na konti na oyo na oyo ya bino te epuis papa mwasi ne atali na babi nango oyo oh, noza boza mwa moke papa asengaki kolonga nga eza ya mwana moke yo oza mwana moke yo kosimba nyoka na maboko nasimba nyoka tanga se oza mwana moke libako osala mbongo nini biso mikolo betosala mbongo nini ngaso na mwa moke nakomi bwende inongo tala abotama boye abela biso ba moke pwani ye moninga na otabenga mwa moke azalaka moto ambongo ekipa mwasi alinga te nyonso mbongo na nalingaka ye biso bato mbongo eh, na mbongo nana mwasi aboyanga nakelala nalala va mpo nalamuka ntongo nakezwa mbongo Passez derrière, passez. Nalali lelo na olamuka pe ti lobi na tongo na olekana te. Olekana te. Lamusanga pardon eh, lamusanga na tongo nakozwa mbona. Eh, nazwaki ba conseil ya bato ebele eh, trésor desora mawimbu apesi nga ba conseil ya propos na yo eh, yaniki bomolo na pasteur pichu bomolo mosali na nzambe atia nga na mabondeli eh, bapesi nga ba conseil mpo na yo na poto Eh, ndenge nako se comporter ndenge nakovanda na yo eh, nakomomona bolingo ekoma matanga lokola fulufula masanga na verre hmm? bolingo pene ematinga makasi hmm? nazoyeba te nazoyeba te eh? nakomosala meme kikoso zuwa soki osuka meme na douche osuka na douche kosukola motakala te pardon hmm. pardon mais oui nasiko sans limite ozokanga bien à partir lelo wasuna droit bandela sous vêtement na nzoto te olati mbala moko obwaki olati soutien obwaki mama bandela biloko na ndako na ngai eza susu te ya solo nazoyebisa yo hmm? ya solo nalingi sikoyo napesa yo sikoyo valeur na yo hmm? natya sikoyo na esika na yo Ezobomanga mamboloba. Mais oui, oza mwasi alwa machiffre en lettre sola likayabu. Donc nalati sous-vêtement moko. Obwaki. Nalati donc ya sika ko. Oui, oza na oza na droit kobandela yango susu te. Yoka ngai. Hmm. Oyo nyonso bebe na ngai nzambe nanga nakufa. Susu konga zapi. Papa Tsuzuku, nga libanda. Ah, libanda? Bon, ça va, zala kuna. Alors, naza na posa osala affaire. Nalinga napesa 20 000 $. Wow. 20 000. Nazopesa 20 000 $, mais napesa na 15 000 parce que nameko na. Oh, oboki 20 000 okomokita. Mais 20 000 to eza ya yo, nabombelo 5 000, mais napesa na 15 000 $. Mona bombo, afungola compte na wana bombo. Bien sûr nayebi, mais nga nabombelo nano, mais pesanga na yide na 15 000 $. Ozopense osala nini? Bien sûr eza mbongo moko moke mpo na nga, eza comme argent de poche oyo nakopesa yo mpo na semaine moko, mais naopesa yo nanu nayeba idée na yo. Mpona ngai na 15 000 $ wana, 13 nani nasala boutique, nateka bajus. N'importe quoi, n'importe quoi, n'importe quoi! Yo teka jus bunani, Elisa? C'est quoi? Non, bajus en bouteille wana. Non, eza niveau na yo te, non, eza niveau na yo te, hein? Pesa idée mosusu. J bamola Liza et moi ça 13 14, l'homme à chiffre à lettre et sola likayabu vers casser sa réparation et moi si na ye azoteka jus, zo ridiculiser. Bajus te, ezaki natambwisa bajus. Changer idée, changer idée. Bajus eza bajus. Nalobi changer idée, kopesa mpe idée France te, mpona obanga na France Emmanuel Macron akozwela ngai yo, akolinga yo. Omoto akobange. Pesa idée mosusu. Idée na nga kasi nakende Chine. Chine? Nakende Dubai. Dubai? Chine. Osala nini? Nasombi bilamba, ata batélévision, baplasma wana naosomba na yo, oteka, esali maison na ngai. Bon, c'est une bonne idée, vaut mieux yango. Nayebi kata Credo Ngalula, le boss, hein? Ngalula Credo, soki ayoki déjà que non, madame azobeta déjà banzela wana, oza satisfait. Nga nayebi mpe tonton moto oyeba ye Ale Mayasi. Ale Mayasi. Akenda déjà, akenda da bachine wana, badubai, abeta yango dada. Mais nakosala jour, nakopermettre te. Aza marié, aza mwasi na bana na ndako, aza mwasi ayaka mpe na mariage na biso, oyebi. Na oui, na moto apesa biso cadeau ya motuka. Ah oui, ah oui, ah oui. Obosana mbangu. Te, nazongi, mais Liza. Nga mona okende naluka ye, nasola nao na ye, nasola na ye lokola lobi na nga, nayebisa ye, nasola na ye so tosala ndenge nini, ndenge nini. Faut passeport mpe ebike, naza na passeport. Te, wana passeport kobeta yango te. Mama ozala nango, mais mwasi. Makambo ya mike, passeport makambo ya mike, makambo ya mike, toyokani. Mais naki surpris, namonaki na machine à voter. Ntina moni naya koluka yo, bala eza na moto alakisi ngai oyo, tonton Gina Kesi na Londres. Nabengi ye grand frère na ngai, expliqueki nde mobali na ngai apesaki nga mbongo mpona banda baaffaire yango. Alobi na nga ayebi yo à travers ya motu moko boye bokendaka na ye, soki bachine, so mpe ndenge nini. Nani? Bon, nga mpe nana nakenda te, c'est la toute première fois naokende Chine, mais naza na ami na nga moko akenda mingi, ye nde moto apesi nga badirective nyonso. Eza Bibi Basungula, aye nde asala banavette wana na Chine. Yango ntango mpe mobali na nga bateka ye lupangu, na proposaki ye, andimaki na ye. Nde naza boye, nga nakokende dans 2 ou 3 jours, nao voyage parce que naza deya na mbongo 18 000 $. Mobali na nga apesi nga 15 000 $ mpona banda baaffaire. Bon, nga nayi na besoin ya ndoki aza Dubai, nalongoli na mwa 5 000, napesi ye baparent na ngai, nalingi na 10 000 $ wana naluka commerce oyo nga na nakende ata Dubai, nasomba blo na oteka. Eza yango mabe te, omonike biso mibale mpe toyebi na biso te, esali ke tokutana, esali mpe bien, tosala route ensemble, eza problème te, eh? Nobenga nanu Gerda Basungula, mpo bango nyonso baza famille Basungula, baza Bibi Basungula, Gerda Basungula, na bango nyonso naobenga bango, nazoka informe bango nde ezalaki nga moko, etikali su nga moko te, nazwi su nkombo nani? Nga Liza. Nazwi su makopi na nga Liza, tosala nde uta ensemble. Tala, nayebi so Chine ezofuta na nde mwa moke te, oyo tomona mona baotangatanga bakombo ya eloko te. Biso nde ntango yo mo oya vraiment boye e Liza Kingandi amoni ba grand maison e ta Chine. Papa, mama, yaya ya santage, ye tozika makambo bakomakoma. Naosala calcul, oyebi bien ke nga aza kolo bundu, nga na muta makambo. Bando banda babura yango ememelaka biso eloko te. Oza vie ya mabe, ndako ya mabe, moza mokolo ya ntongo ndenge oza ta baleki me baloba makambo ya ntina. Mais naza quand même. Santas. Quand même linyoka tembe. Yeli bino bato toza koyoka nde moto moto aza na makambo koloba. Mais papa moto oh. azobimisa makambo. Tala monene aleki na yo, yo soki ozalaki mwasi nde oza double ke ye. Nandimi papa, nandimi yango. C'est bon. Boaz, tika mwana aloba nga motema ekomi nga moto moto fana yoka nini oyo ayeli biso. Liza, afula te. Yango bato mosusu bamokanisa mokolo mpo otekaka yaya na yo. Mama, nga mama nayelaki na papa. 13 apesi nga mobo eyebi 5000 nde napesaki bino eh 5000 wana en tout cas bogarde bolongola nao 1000 dollars pour le moment bosalela mambu mambo ya bongisa lopango na mambu mosusu. 10 000 dollars oyo naza nango wana, nga na oke Chine, na voyage lobi, si nasala mambu nyonso, donc lobi nde abongo na voyage. Liza na si na Bachinois na Bachinoise, yo mpe différence na bango. Ekomi na si, tokomi mpe na sino na biso. Voilà.